manike aoya na ndako ya Karine Mokonzi ba opese kiti atie makolikolo ba servir ye biloko moi ba bière omela za l'aise na ndako kasi ote babi manike pas sa problématique oyebi ya finga ka batu na YouTube ya dégâts mais non comprendre te ya to zape batu o ko telepe trop o ngolo ba mabina été manike wana azalaka vraiment problématique. Vraiment na zawana pona bino mes salutations à Betty Masengo Queen Mada de Queen mon boss papa Dav Lubama ici Kazali na bébé na bango Josh Davline na lela bino tellement ya trop babi flashing eta avec Gusta la Rosa mille esprits na zawana pona bino na lela bino monde entier poto nebike Château Rouge bolelanga fort bo sepeli ndina zongi sous mambon makasi na monaki nde bokomi et ça linga vraiment ya ba bien to ke na ngosko bon babi attaque sans recul bo zalara bon lelo flèche ezo kwe en désordre o ko zoyer ezuye flashing eta émission nga boyebi ezalaka 100% polémique na 100% polémique wana donc flèche ezui et comme ça ma casse et comme ça ngai avant na banda no ma solo bino moko toi trois filles basa kitoko bon on va se présenter après to bandi siko ma solo pena ndezalaka to eno awa espèce c'est se présenter et ça va bien. Bonjour la famille. En fait naza mingi olubate parce que notre père de petite sœur nangai Keren Mandebouka. Oh, mes condoléances, espé. Merci. Mais bon, mon anité, batia da mon anité. Donc, notre père de petite sœur, on a autre lelo. Donc, tout ça qui wana. Merci na yo quoi. Donner le dessous na mon qui présence. Merci. Na mon qui amer otondo. Nathalie Mpansi na bo na moni ade kanganyama. Na pesi nous merci ebele. SP, tout ça a peine veille donc on s'est présenté ça là vraiment ba fan ou ba l'autre et ça là vraiment bien. Vraiment merci d'abord na Gusta la Rosa libanga Instagram balobi moi c'est à YouTube. Moi c'est à Pembe merci d'abord pour nande oyambinga na plateau na yo pour une émission donc et ça linga bien. Je réponds au nom de merveille Tia dans la tigresse l'icône star oyo boyo ngosa mokina na bana popi na ngayo star na bango toi la début émission ezo lekelanga vraiment eloko yo ndenge amitié o ezalaki ya Lekechu na Karine Mokonzi lelo yo batu bakomi kolobela on a YouTube makasi lokwa likambu so pende nini ya omoni flashing ete keno pa na bango no zonga pa batu misusu lelo eza lelo omoni lelo libeba ngala ka bongo Gusta la Rosa libanga na Instagram nazo loba botonga ngape munoko na ngai te munoko na nga maloba na nga. Comment ça fait-il que tu ok poto yo ando benga Karine mami lelo yo ke poto okomi susu Karine Mokonzi wa mona na te omonda bwa kisi yo abwa kisi yo yango mutema muto yeba te okende ne poto po kendo luka non comprendre mambo te non comprendre ngo te merveille loba nanu nebite vraiment po na ngai mais momi aza pe na occupation na ye donc Karine Mokonzi madame Mapoto ana ba occupation na ye asalaka ana ba engagement na ye ezaka raté sur les que tu as ye faut ya oluke kaka na banenge mono muto asalaka pe programme na ye ki le jour bonne normalement les que tu ezaka raté faut précipiter na ndeni les que tu non ti na kati ote merveille yo kanga bois que c'était pour y azaka pire yo lo babongo ndeni. Non, qui pire ezaki na ninga ba king. Bele que tu wana pe donc neti mami aigle na bango nyonso. Mom no liko na bango nyonso. Luka na le que tu me za pe ya mba unte. Ezani
Oh, ça poser les questions. Mamboyo, na évité espèce iti ça, mais quand on expliquer, tant ou les questions qui poto, tolo balandinga mabete, bazaki ba mi balé, na évité ndinga kei wana na poto msu mokonza sepela tenda ba komi yepe na poto yango bwakisa muninga tondeni. Azui adoka penza yepe ndandi au souffrir. Pona ngai bakenda poto na concurrence te bazela ngonga na yo ngonga no tango ebeta to saki wa pe to yakina na uese partout ebete obima ba wela atteint ba bango ba wela bazangati encore ya welela ki yango na zangiti ba Miriam bébé ku ba wela te yango na monde simba ka ekuchu e simba makase ezwa ba wela te na fi bakina malembe. Vraiment, et ça passe. Et vraiment passe, il y a passe. Il y a un moment où on va penser à mabe. C'est qui camarade on est basala, on est à la trafic d'influence. Mais on a tout le monde dans la vidéo moi qui circulé sur TikTok que les que tu na mom Karine Mokonzi ba kutanaki. Bakutanaki les que tu as la tête kilo tu boy ba sali vidéo donc. Wana ba news aba tuté. Non, na habité ceux qui les que tu mutaluki mom ou ben maman luki. Mais sa famille, ata maman mona na kité na ebika ke, aromona na roluka epo les que tu à base na wana mwana ti. Les que tu mwana les que tu à moi n'est pas maman. Trop de chapeaux non maman. En tout cas, okumisa on makasi vraiment et ça passe ça la passe. Mais entre temps ba olobake ceux qui basangani mo babebanaka. Babebanaka ya des fois babebanaka trop. Mo ba yokani babebani. Ndisi toto keine kirindika. Na ebite so ebinki ekirindika o basalaki bazaki bango na bango wana bapanzani do ba umela te. Karine Mokonzi aotako osala ekirina toyo kango. C'est comment tu as bolingo te? Non, bachino ba panzani pona bango moro kaka. Non mais mom azani ka aigle. Nakata YouTube, madame YouTube, elobi nango aigle na biso Benita Luna champagne. Akanga maso nakata TikTok balobi yo ne makambo. En tout cas, espérons que nous allons bakoto que o Mokonzi za aigle ya YouTube na éviter vraiment ngai no ebati. Wana emi na nto soza aigle nini ya msu aigle ninga buta pumboka to ebande. Oh. Ya msu ba aigle kindoki pe bazali. Konga na ebi aigle aka moko fali pupa. Oh. To koma suna ba aigle msu kuna nini. Ona e bango te ala kate. Babi momi aigle leo. Oh adoka elote, adoka makasi. Ipenda adoka nde. Momi na evite momi ya mte kufa. Sikoyo neti mambo ya Yvette Kalombo akokisa rando moko Karine Mokonzi entre Grace Tembo na katikati. Do andimi na ko parvenir ko sala kisongi pa Grace Tembo bazala na ye bafinga Mokonzi. Est-ce que ça na sens? Na ebiti bolo banon mambo vraiment. Ekopé mswali la wana. Kop tu baboya ngota bishida tu shida. Donc ekop parce que la ngombo on ba sala bongout. Il pas finga batut. Ma même poli to mon impolo okuta balobani. Tant oboti mo mo bazen poli mo na manka batut trop. Il ba ke mkolo abota jour abota ka boy. Mo na yet. Ndeti bazara over. Ako mo na pe mo na apeti senga mutu na ndemo abo ya mabe. Oui. Et wow, merveille babi moi c'est à Pembe. Yeb sanga nono na acte oyo nanya osala Yvette Kalombo parce que ngana obengi mukala lelo po bani na Mokonzi yango comme ozwa par ya Grace Tembo vraiment pona ngana Yvette Kalombo aelo te banda le oti lobby Karine Mokonzi aleki bango tout Yvette Kalombo a le côté à mon habitinda azala mon habitinda Karine Mokonzi nenge mona Grace Tembo écoute l'oté mukinza yepena l'oté Grace Tembo a le côté et ta fille la mobile le sarai mobile a n'importe quoi na réseaux sociaux na YouTube mobile a n'importe quoi mobile auto balo siko a romo panza basango na nenge mora mabe yo afio Karine Mokonzi allié ça à l'alson na ndako na ye osé loroté wa rien zéro yo
Mais babi Yvette Kalombongo, asa mwasa libala il paraît. Mwasa libala comment ça fait yo au sala ba mambo mo boye eza na sens te. Hein, c'est respecté. N'habite mwasa libala comme le ka sala rando makasi. N'habite spe lelo so mobile no abalo est-ce que na ba réserve wana te vraiment. Ah, nditi bondo mpela. Bondo mpela balinga. Emsa ko lo balanga ke nde zabo sp. Eloko ya linga te. Non ça na ngate. Mais loko ya linga non sala ngo makasi non sala makasi pour non sepelisa peut-être mobile le mutalinga bongo sala bongo yango moni comme bongo donc dans l'essence ndinga mabetin et qui chasse ba bichi dans ce pesa mbongo pesa ka mbongo ozoyo ka pesa ka mbongo parce que les abongo pour ça sali bongo te et amso azwela mbongo na ba occasion bongo ozomona. Vraiment, na habité na merveille babi il paraît mobile na pesa ki mutuka mo mutuka ngo ekomeli ba problème mobile ngo bakanga ki na prison. Donc ba komo finga na mobile ne point nini ba lo yenge internet alanda ki ofinga batu ba ofinga mobile ni makodia tala na niveau o ba osambwisa mobile ya Yvette Kalombo. Est-ce qu'ils ont sens? Oh. Mais Yvette Kalombo na donc yene nga na fox saka. Nakata makambo etali internet ati a zéro a elote. So net muzora grâce tembo. A jour anniversaire na ye asomi mutuka na ye na ndenge na ye. Mais aye nango ke o mobile na ye offrir ye cadeau mutuka. Oh. Quand mobile na auto sosole kalate en internet biso toyo kaki. Gusta la rosa yo ka yango te. Ah. Ami sombeli cadeau na mutuka abimi pe wana pazota mon mari soki mon chéri merci beaucoup pour les cadeaux ezaki cadeau te mo sombeli cadeau na yo butika ba mascara non yana o roi mascara bazane eloko te ba mascara da pamba eloko te aigle leki bango oh nga yebe ka mobile ni muto offrir mutuka do so eza bo eza mamobo ya ndenge elekela nga espe mambo bongo te emsu na tuni po ba loba keza ke yemo mutakenda osomba tant akenda ko somba ngo wana bazaki ba mona ke tant osomba ba na fartir ba na preuve parce que ngana bike mobile ni mutasala ki cadeau na o nyoso finga ke wana ezaka bongo bolingo tambola bongo mo boyani mo bozongani vrai amour yango wana bolingo ni oyo mona bosala ka bolingo beba na te bosana te wa ezala te msu na mdokani na ebite akutezala ka bongo mo bozongani mo bosali bolingo amour a solo tambola bongo bolingo ezaka banda bino ba Sainte Maria mobali pasteur yo ma sœur on a bolingo te bolingo nyonso ezalaka bongo vraiment eza pasi na mawa ba mambo to kena ngwana ebisa bino flashing eta ezui bino oyi bosakana na louange le nakoloba munoko nanga maloba nanga mutu moko to yana tonga na singa tonga nga munoko na lobi ngo pona lobaka na boma mutu ba eroye alataka boy bozela eza vraiment parce mais non yoka polémique mo susu ye makasi entre Malika na Maniké pardon Maniké na Grâce Tembo et no problème ni ah Maniké ano donc nakolo bandeni Maniké aya na biso n'était pas nga ano koko nga par rapport à ndenge nini par rapport à Karine Mokondi ne maman nanga biso to za ba chinois biso ne Karine Mokondi sa photo zala na ba cadre bongo Maniké vraiment ana ba sagesse beye bente mona na lokwa Grâce Tembo wala akina ko bude ba Maniké ata yo moko mutabana masolongo kala mutabana masolo kala bino kutu ba te yo la na salon Maniké aoya na ndako ya Karine Mokondi ba opese kit atima ko likolo ba servir ye biloko moi ba bière omela za l'aise na ndako si ote babi Maniké pas sa problématique oyebi ya finga ka batu na YouTube ya dégâts mais non comprendre te ya to zape batu o ko télé petro o ngolo ba mabina été Maniké wana azalaka vraiment problématique. Non, Maniké a problématique. Te Maniké so comprendre ye donc boke na bino bien. Ya beta ka moko so abeti ka ma ça si calculer tirer calculer ya na kabongo ye o ya loba yango histoire bat mais on batu baloba na histoire été na ndinga mabete espèce tisa moi ça te guitare na biboé Maniké pardon
azaka problématique to za problématique po ngai namuna ke soki alobi nde namuna bat bazungisaka toyebi ke grâce te mwana ye orgueuse toyebi na biso mais est-ce que to loba nde malike wana vraiment ndazalaka pona ngai nana mingi oloba te parce que nalinga ye mingi mais monda art etambolaka bongo donc so fingi te omoni makambo epesama te ozomona foka kofinga na bandenge moko boye mpona nga vraiment nalingaki makasi ye vraiment nayebi te nakolonga ta komine biso nake nango afaa nanga ta pa bango asala wapi ewo malike baolelo mabe nayebisi yo baolela yo mais elo moko bete na YouTube nde kamuse bato mobala mwana mokie bongo bapesani basambrasani oyebi esalanga nzoto malili bon bolingo ya nga na babenga ngo amour aveugle maniki alingi na ye bashuga dadi te alingi na ye babebe butu yango nde makambo actualité te wala mare ya bagene ye nde bongo tai s mokonzi na bango alatalata manike de gen oleki bango umela en tout cas nazangi na parole mais polémique ezala nango mabe te donc polémique soki komo okota na bamambo kokangisa na police babilo moko boye esalaka nde fo esalaka fo ya polémique so omoni ke moninga fingi esuyo yo mpe ezongisa orépondre ye kana ndenge internet siko ekoma boye po ani moto ya okangisa omoninga nde na boye Betima Queen mother maman basolaka bien pepele koleka ta nde mo ba pepele wana na lele trop apesa nga ba conseil espèce iti sa zaka bongo ndo zalaka nde na boye no zape ka bongo kana nde ba olinga bakeni so kena nga na nde mo ya mabe wape ndo mona ki mabe nanga mo elongi nanga o mo elongi nanga eza mabe makasi me lukela nga sumaka o kuto mo mabe mukie o mona ngo penda mabe makasi o doka ozwi espèce ça wo Queen Mada Betima Sengu yo moko zo yoka vraiment Saratola na éviter so boka kombo na internet netinga ba Saratola na tia bango kate ya solo maram na bango pena kipaka te ka kipaka kokolo na ebiete Saratola pa ye na mambo polémique makasi kofinga batu lokwa likamususu donc basitoche banini na oye bate ya zande nini ye mona première sintoche ya liboso no eza ye no Saratola aza wa arabo na mona ite akito te ata bien te espèce soit kamelo kwa fima bazwa te et bon ce que biso ba fito zwa te mais tout ça quand même bien oh mite ya makwa mukolo ya Saratola ye wana nda panze kirindika te ya yeti ye muta panze kirindika na ota ke omona asali polémique moko ya dégâts ezaki anniversaire ya Grace Tembo parce que Grace Tembo sali nde nini abengisi Saratola wana abo bengisa ekirindika Yvette pardon abengisi Yvette Kalombo mukala wana aboyo bengisa bamsusu mais fallait voir et ça là qui dégâts Saratola na batu mabe batu mo bapanza kapine kiri do batu mo boyo ozala bon maele batu msusu na vie eza cop na bango depuis ka bota maboye baba pambola ye le monde biso batombola biso mama biso atombolo mwana ngai keli boso sala biso batombola mwana nga panza ka batu koto yo monika ba même moral yo kota ka wana panza batu eza cop na ye comme on a pas c'était eza cop na ye mama bongo mais cop na ye to boite merveille cop na ye mais mama bongo par rapport à quoi vraiment baton souvent bazana ba YouTube baba sans esprit niti Saratola nga mamne na landela te pour na mona raza a bien esprit te malgré a semer de troubles mais na tiara esuka makasi mamne na landela ngote vraiment eza pas si Saratola so sala ba polémique na yo ye bandenga osalela ngo
osoko koti o na bamnini moko boye omona nde toza boye tokoyelo mabe mo biso kaka nde moto amisatu boye jo bomeka kaka nde tosa émission bozongisi borépondre bocomprendre siko biso les trois petits ninja te zongisa mpena na dessin anime otala piwi otala piwi please tala ngo pene moi pene batelo pe film petit les trois petits ninja moi pe merveille chada gusta la rosa moi ça bembe fest ça li baba li banga na Instagram mazwaka otalisko bo munisco espérance ziti sa te kita moi si moro bien pas comme les autres. Mon merveille tient dans les mbinga. Les mbinga moi ça boit comme moi ça vit. La tigresse. La tigresse. On appelle la tigre. On a son meki. Oromo alors ciao manzara pena kanyo na lié. On a la rabon. On a que na rabon. Et on a battu sur YouTube. On a ma biba finga. Bo finga mabe. O monde bo finga. On a ça l'émission. On a finga. Te na tali saramutu. To se émission na biso to tala to luka to édiquer masse mais bino so boyeli na baloyenge monde ti basara tola osana eloko te ah ouais le lotilo bitilo bien na kuna wa eloko te sara tola oh wana weseni na ibagate akana amona komini boy babali ete ah oh kinini kitoki mosi kaluka te ebanga filmaka boye na omona na YouTube boye azalaki soi-disant soki danseuse soki ya Kofi komone soki mama Gucci soki Sophie Vette mama oyebi ke film wana nde nazotala ye na YouTube akomi otie basaki est ce que basala émission otie saki pembeni griffe mama ebomanga na degré moko boye film moko boye ka individu ye azalaki soki danseuse alekela ntango amukolo amukolo ye pena bina mama mbibi ya bene mo bacala mwa ya manuel pusa lalina na pusa ya bina kuna mukolo makasi me omrie bana bato mike na kati ya ba YouTube botikela mpe bisoko bino mpe bosali trop botikela biso mpe torenie abina na basandra lina amoni alekani na ye amoni alekani amoni loko so asala eza te yango bakota nango akuna mpe wana ekole abe yango ekole okoto ye mpe nande eya lekana makasi koleka ta na pilipili na mungwa omoi ya bongo bisalasala ozalaki no danseuse oye kaka do yasalaka émission fo atya saki oyeba griffe na bakato wana na nde mo mabe te merveille tiada tomeka na biso pe bitena tiana ona lataka ko ba bongo kaka po ça les grands sapeurs papa yemba kufa les grands sapeurs papa yemba kufa kin kester ba sapeurs makasi nyona bon to yebi ba biso so be tomeka kaka o ba miyembe be go bonite natali na o na sangisi o pesi maka mon ami Zara esika ça vraiment ba coup de chapeau Myriam la belle, vraiment to kende nango flashing eta, ezui, vraiment ngolo bani. Neti pona ngai, Zara Ova, Fiatai S. Moi na omo pesa marambo, alataka bien, o senti taille bien. Ngana nanga munene me yepana mukema so talo luli oluli ndeti pure sœur na ngai oyo Betty Masengo Betty Masengo mosa pembe ye kuna benga ke ma YouTube ya kanga bango tu onano no jate yende mosa pembe ikolongo bodoka ne bisa mine lo moko ba fi ba komi kaka aleki YouTube basali boye bisala sala émission pour ça bien te pour ka azwa relation poto o mo teke biso to sala émission na ki professionnel biso kuno to sala bisala sala te même ko to sala bisala sala mukola ngonde bozwa nde bodoka ngamkono Betty Masengo nde mabene ka apekisa ngai apekisa nga na comprendre te so poani ata na mati mafuta na mata bomaka te isiti satana se espeta na se même kono katana bodoka conseil ni merveille oyo ko pesa vraiment ba chroniqueuse nyonso o ba osala musana loyenge mi mabon msuna ba kasho mi mabon na mabemo boye conseil ni vraiment
Ah, mpo na nga conseil yaka moko mosala soko osala omoni okoka ngo te otiki mpo bato mosusu baza na baoyaka na bango na bayoutube azwi micro aosala mwaki chronique zwana ntango mosusu batangela ngo te babino bagustala rose botangela ngo donc eza mosala soko oyebi mosala te tika eza te oyo na bapolémique moko boye ya cadre ya barando rando ya mabe rando ya faux cop botika bongo conseil na nga yango wana. Merci vraiment merveille. Espèce ici c'est moi conseil moki après conseil na ngai na kopesa babi ozala moke tikala moke ozala monene tikala monene donc na ndenge ayo ozaleli na ndenge nzambe apesela ko wana so ozwa 100 francs par jour donc continuer ka bongo kolinga te ke ngani na espèce ici ça nazwa na ba 1000 francs nazwa na ngate na nga fima ba likolo kilo mais en fait tiens fait likolo pepele ndazwa bongo ngape na lande na bitende azwa bongo pe na bitelo lengeni yazwelaka balandaka te kolanda mami eza mabe vraiment moi dédicace moke po to komokoma na suka dédicace na ngai et pas famille na ngai famille ambena balobi bandeko na nga bana panja bandal bandeko na nga bana panja kauka panja mombele na pesi bino nyonso bambote boumela na lela bino trop salutation na nga lisusu epa Rachel Mukuna balobi fi ya TikTok Rachel Mukuna manager balobi soirée que c'est le 12 décembre tokoyoka te balobi le hôtel tombé tokokweyisa ngo na ndenge moko ezalaka te moto na bosanaka te aigle na bango balobi mama TikTok moto apesa bango vertige balobi ya beyo nde makamu benita luna champagne bambote ya trop na salue mwana ngai ma princesse baby Monica Mvelesi balobi joyeux anniversaire à toi. Balobi les 16 toyo katetara les 16 toro fêté vraiment donc merci beaucoup Espézitis c'est mon numéro de téléphone veille ok numéro na téléphone est plus 243 81 79 92 742 plus 243 79 92 742. Ouais, Espézitis acteur guitare. Puis ça numéro na yo, puis si ba dédicace c'est ça la bien. Numéro na ngai plus 243 89 510 52 39. Plus 243 89 510 52 39. Dédicace na nga liboso na pesi et pas ya mon papa Dave Lubama. La pesi bambote belé, pa maman na ngai Mama Betty Masengu, Queen Mother, na pesi sumbote na mon président Yamayo, Alain Tituka, na pesi mbote na David Bondo Mpela, wana nde yanga nde, na pesi mbote na Moïse Kasongo, na pesi mbote na Dan ya zero, na pesi mbote, na pesi mbote na famille Kindangila, na pesi mbote na famille Kanzala, Beloti Kindangila, Sylvie Kindangila, na Deji Kanzala, Benedict dans la pesi bambote ebele quoi bao balinganga na bao balinganga te na pesi mbote na Sarah Ova Tai S na pesi mbote na Myriam Bebegu la star na pesi mbote na Mireille Milolo ma petite sœur chérie na linga bino ya trop malgré tout na otoza na matanga mais bo monani te notre père de petite sœur na bon. Merci vraiment to komina suka na lela bino ya trop balobi Bernadette Masengu ba bisou ebele yayo yango wana mwasi ya pembe vrai Betty Masengu Queen Mada to lela bino ya trop Mada balobi mom ya pembe umela to linga ro ya dega moi ça kanga masolo Zara Ova bisous balobi bébé gu moi si taille moi si kanda maman Leontine Zapa bongo moi si kitoko na lela ya dega kamata ba bisous ya doka goodbye.